second. Bonjour, très heureuse de vous retrouver dans cette émission sur Bradley Congo TV, la chaîne du moment. Pour ce nouveau numéro, nous recevrons pour vous l'artiste musicien. Il s'agit bel et bien de Roi Taylor. Roi Taylor, bonjour. Ouais, bonjour, Ritala Gazelle. André le bon peut pas citer quoi. Donc, qui mes amis. Roi Taylor, merci beaucoup parce que vous êtes en balade pour la chaîne la Bradley Congo TV. Question à la Liboso, na limina kunayo. Roi Taylor, il m'a wapi. Mais quand vous expliquez, baladinyo sa balandaka émission na biso les grands rendez-vous na kati ya Bradley Congo TV. Ça n'a besoin de vraiment Roi Taylor. En tout cas, on a su déjà l'émission déjà déjà avant, déjà on a expliqué déjà au parcours de Moulaï. Au parcours il y a Roi Taylor, il y a tellement Moulaï bon non, on a fait tellement aussi que où on a route d'abord sa quartier et après nae kokota na Victoria où ils ont actualité notre combat la minute donc na ende dans le balelo na le balé mambo ya Victoria pour dans un événement par rapport il y a grand prêtre à la carte déjà 6e année il y a des disparitions na les lots non rendre hommage il y a grand prêtre on moni qui na Bradley télévision on appelle c'est la maman Mndeni ils allaient quoi la gaz on s'appelle Makasi na musika na omona bana mai nanga ba mama bio na monista akenda divine kikanda Ismailaya misala msoto saki ya liboso Roi Taylor ba landinyo so balandaka Bradley Congo TV na les grands rendez-vous batala kiyo bayoka kiyo ndongo lobaki oza mwana oyo outi na Victoria Eleison mais mingi lelo vraiment na kosa to solo la mingi makambo ya Victoria. Est-ce que vous pouvez répondre là, vous pouvez yebisa balandinyo so balandaka émission na biso les grands rendez-vous na Bradley Congo TV et puis nazo bosana te bo s'abonner massivement pour Bradley le makambo émission ya Ritala Gazelle na pesi lui na pesi CKK Roi Taylor ko so na kati émission ko expliquer biso bien. Donc Ritala Gazelle 40 ndenge na biso qui nous rendre vieux, grand prêtre, hommage pour grand prêtre Asala Makambo, tellement il y a trop pour nous Lelo n'a pas leader. Donc Victoria, Bisotoza, to côté Victoria wana. Pour mingi comprendre non te que Roi Taylor dans la Victoria, bamoni na discuter. Mais Roi Taylor, tu as Victoria, tu as vu à l'autoroute l'Olympe à Souka, tu as Massa, Ronaldinho, Tony Ambroso, Victoria, on a essayé de vieux à Zozoa, musicien. Ndé na genda bati ndé nga moko na petit na Charlie $100 na Maison Blanche. Donc via benganga. Ça la tête c'est devant vieux tout côté mouvement. Donc on a un projet moko ya makasi na vieux. D'après ça, on va combo Bakimfuka. Vraiment, ça Bakimfuka, on a fait si bango. Dans le mot Tessiga Bazali. Donc, on a eu 500 musiciens. Donc, avant, il y a Babanda malade. Et puis, tu as Babandi, la répétition. Il y a des personnes qui courent, des gens qui kaka. L'image, c'est belé, des personnes qui courent. Et après le temps, viens voyager pour la santé comme elle déranger. Tout ça là, une année, 6 mois, on a vu la Maison Blanche, tout ça là, la répétition, la répétition, tout le monde a dit que on a aussi balongwa déjà mouvement. On a aussi balongwa mouvement pour Victoria Batu Babaya Kabaki, Batu Baya Kabaki, la Suède la bataille sous Tétouta, Ronaldinho, il fallait tout le temps bango, tout le temps bango, on a via Tsaka, on a poto. Ndébi soir aux amis sur la mission à Sika. Tout ça la maramba Sika. Roi Taylor na katiote pour ba fanatique ya Victoria Eleison bazo boya yo makasi ba oloba ke ba ebiote. Mais quand les gens peuvent expliquer, va comprendre que Roi Taylor a vraiment mwana ya bien abiso caisse
vie caisse. Donc on a ce qui baza bato ba comprendre que la vie tant ba sangaliwe mais ba fanatique ya vie le rôle ba Alexis ya mamoto na ba mikili bango ba masola ba kivuka vie na suka asala ki équipe mo ba kivuka donc on a formé piso le roi ba leader ba leader na kata victoire avec mais sinon on s'en sentir que na ba leader a mike bango bima mais bazo comprendre vraiment que kumbela masolo pena ndenge nezati petit coach no ba leader donc bino tous nos ans boya na chanson moko na osala disque na bino na compte sa kimvuka ndé de tutaka ba chanson fait à la chanson na alors la nzembo na nenga mukete donc chanson banda bazo bela soki ba yebi ngate ba fanatique ba yebi parce que tant na bango bazaki te au moins biso tant on rita la gazette on fait daé ezaki le rôle là que tout ce na libumu maman na semi donc fait création na kata studio c'est ça donc disque na limité vers le coup fait après 6 ans de disparition na yé grapete ngasiko na la muki l'esprit que déjà a formé déjà grand leader mais siko afana banda ko la mise disque na ngona mise na JA ya ngona monike na rendre na hommage na 6e anniversaire na yé donc le moni place tout ça et ça pina place au ba pesingai na répétaka donc avant na banda ba répétition yango nalingaki na yebisa pe chaka kashama mokonza Dallas ke tango roya na kin espace oyo nde makambo louge bar 65 yango nde makambo yango nde kangi awa na DGC donc blague yango nde makambo 65 napesi boss na boss napesi yembo ouais eyokani boss Tilombo Jordan Tilombo il ne bina kolo marambo donc il a simbi marambo ne zala dem da abiwa Taylor ça alors ko combinza ils a vite trop comme il a descendre ya VKS de faut ça marama minene ana moti ki yoma ngana na banda pour déverrouiller staff ko danger ouais wana il faut yebisa balandinyo so balanda Bradley ko tifi na libanda net na London faut yebisa ka bazemu yeke staff na bino yango yo bana ozone bana ya ngola partout boza ebele bolandaka émission na bino les grands rendez-vous staff na bino yango tango oye mwana DGC comme na DGC quoi tu m'as mis sur pandi bo eza espace ya boss Chilombo yende asi Jordan Chilombo donc comme mon chef de l'état na Fati Taylor na pandi bo na zuba message ebele ba komelinga ba message ebele message ebele bana ya Montikile bana ya Ngola baza dans mokili mobima dans bazolanda yo babaki na tuna oka question moko kaka roi Taylor alobi ke yende asimbi Montikile mais baoboya yo trop baoboya yo makasi donc ceux qui babo ezaka ke yango makambo bana kongelo ezo salake ebongate peut-être ça qui me mabe wana litala gazelle banda la suka mira régie des eaux type na ipen okiti ba malwe kakuna na basekuna donc au sentir que événement pour ça dans ngote banda lelo autour le to le kanti lelo le 26 pendant le 26 le 16 événement pour ça dans ngote donc ba prêtre tout ya mbinza ba bige roi Taylor chante qui sert bientôt awa donc on a quatre staff ba vient na Viki Saïd oh ba Viki Saïd ozala ba vient na biso ba nani ba honorable ba Willy Belenda ba ozala kuku tu fais gauche pe avec senga que roi Taylor na ozala boss na ikasengenya ka baka ozala donc événement na mbinza ezaka moko donc ba leader bazati après quand on a soda makasi bien formé il y avait caisse alors na zo que moi na père atina libumu après 6 ans na poli na boti ba nefu ya champ donc na esiko ko fongola ko déverrouiller mbinza o ezaki na ba toile d'araignée partout donc na fongola na kunga ouais donc ne bine za dossier za pina wa oboya aboya kaka ne fait le ba aboya kaka donc on ndima les 16 a senti na ki et mener en ndenge obima kati na ngai dorozala biso nyoso tuwana nazaki pe na invité nanga mususu lui aza awa a préparé ki moi ba petite question
petite question pour tout cas lelo plateau eza ya koyinda vraiment. Merci Rita la Gazelle kande babenga yo mopepa sika sepeli makasi lelo keno bana monde ntse bamonanga bamona lui yeyo na kati émission les grands rendez-vous naza vraiment na ba question mingi te ya reposer artiste na biso Roi Taylor omibengi oza mokonzi ya Montikili toyoki melelo oyo bato balobi ke no yo kutu na kati ya Montikili oza eloko te balobi ke no oza eloko te na Montikili oyebani te soki tokei na ngambo oyo yo olobi na biso lelo awa ke no bozalaki epa ya viekesi balobi ke no yo ndenge oza wana ozalaka na yo danser makambo ya miziki bayebi yo te donc nayebi te napesi 2 secondes esika za mbote nayebi te so oyebi 2 secondes na Silva la graine est-ce que oyebi bango wana nayebi bango bacamarade nayebi Silva la graine camarade nanga bomwana 2 secondes petit mo abanda obeta bale mingi na mbinza ngai nde nakomisa ye musicien po asimba mikro nga masimbisa ye mikro mais rien nga azalaki na ye alandaki émission ya liboso oyo botournaki na la Gazelle alobi ke non comment se fait Taylor amibenga ye mokonzi ya Montikili abetaka miziki te aza danser akomi musicien ndenge na kati oyo maloba te mpe mingi mpe susu eloko babakisaki balobi ke yo amakasi na bainterprétation ka mekana koexplike bango lelo bacomprendre roi nde nani bon Roi Taylor bon eza omoni musique congolaise de la Gazelle akosorti bamba mosusu bayebaka te donc musique congolaise rumba na biso obetaka awa bibliothèque ndenge ezalaka po kota ndenge ezalaka moto aoluka mayele akota na bibliothèque atanga balivre donc biso sikoyo bavie wana nde baza bibliothèque na biso soko oyembi lokola Grand Calais oyembi lokola Kesi oyembi lokola Pepe Calais oyembi lokola bavie na biso batsoni baredi ya misi wana nde bakonfirme nanu ke en tout cas oyo aza na nzela oso okoki koyemba bango te yo obeta siko misiki na kata Kinshasa okokola Gazelle donc ndenge ezala banzembo ezali le temps du travail album ya bana kini oyo chef de l'état alobi ke motu tu aninga na koya na ye na mosala le temps du travail ezoya biske eza na bachanson ya sika oyo bato bakomona mais en attendant ndeti lelo elo événement to nabengisi bino adele télévision eza événement ke na orendre fait nanga caisse hommage 6e anniversaire na ye yango wana moni nabengi Bradley baya kopesela donc bazala calme diske na bango bakoyoka banzembo eza ebele nabengi bino non le 16 boya nano boyamone na obimisa fie équipe complet ya les grands rendez-vous biso nyonso tokozala wana na bajetu elabi nyonso baoyo bazosoutenir émission okozala vraiment mais Roi Taylor nalandaki video na yo na Kester namonaki vraiment vie kesi azopesa bino bavoix azokata namonaki yo na kati sikoyo esanso ezali na nini bon wana na ezalaki vie auti kokuta so nakosa na date te atuka bao bazalaki kuna balimbisanga mpo makambo elidemo ebele ezalaki ba 2008 so nakobosana te 2008 vie autobeta Zénith Olympia ke Zénith Olympia autobeta Olympia ntanga ekini nde sikoyo akozwa biso bamisien na ye ya sika atiki bawana na poto po vie badwana okima te atiki bamisien na poto atiki bamasa loka batoni ya mboso ba Ronaldinho na poto ayende asui biso apesi sokombo bakimfuka tozalaki 500 musiciens 500 chanteurs na 500 chanteurs oyo bozalaki wana nayebi ke oyebaki bango nyonso tu te noyebaki ndambo na kati ya 500 wana banani oyo oyebi nayebi lokola masalanga popo hydropia emani bamba grand chanteur ayembaka basonge nyonso olandi okwei noasuna na libota aza bondo Chabani na Delvo natopesa pe ya son âme masa songo tokufa 6 manto en tout cas bazaki masa na biso yebda laksaka bete momo belé atotika biso donc baza ebele émission ekosila te bon nga vraiment naza na maloba mingi te parce que émission ezali ya la Gazelle naza vraiment okende na osukisa motuna na ngai Taylor Roi Taylor ndenge bazobenga na Montikili soki lelo oyo balobi na yo na kati ya mbinza awa
musicien nini oyo aza idole na yo na kati ya mbinza? Bon, na kati ya mbinza en tout cas musicien vraiment na mbinza oyo pene babima lokola baidole na nga ya génération na yo génération na nga te ya génération na nga bango nde baza baidole nga nde na idole na bango génération na nga parce que bango nde baye nsima na ngai tous les bato babeta musique oyo ezala baza pa bafabricas ezala bafali papa nani bango tout baye na nsima na ngai siko lelo oyo soki balobi ke non toyebi ke oprépare événement yango naza bezopesa confirmation po nayokaki bato balobaki no te non Taylor apousse yango le 20 to le 16 d'abord balobi déjà ozobanga le 16 olongo le 16 oyoba le 20 mpo soki ke non le 16 wana osali pia kolobi ke non te natiaki yango le 16 te baforsaki ngai natia yango le 20 donc yo pesela bana monde entier na bao bakouta Angola bao bauta Brazzaville bango nyonso bakozala awa bakoya koyoka pesa bango date ya si ebonaki na question na ngaso. Ah boss Jordan Chichi le moment où Moluki que le 14 on a profité d'un événement à Saint-Valentin. Quand on est dans le 14 de Saint-Valentin on a journée à Babimara mais pour sauter en dimanche le 16 on a journée et ça férié mais yo au monde à bord donc Américain a été aussi des places et là mon nène est à danger grand misère moi au Congo hein oui bipé et d'autant à combattre pour toi pour limiter à Robert à ça lui fuit loi mais roi Taylor on va image comme on est bon et on va comporter ah ezaki Weranson ya beta awa non Weranson ça de Weranson la bien c'est ngalo ba mamba we raté na bi grand misère moi ba betaki awa hein moi biso ebi ke Weranson et ton bagité mais bilo mo la bras de là étant boya awa bo film mo na ke mabele o eza roi Taylor bo mo la bat ba fond na tina mabende o ba l'artiste na bango o mo na evala bayoka bachant le rôle badésir bayoka bacigarette bayoka bachanson ebele oyo ovie ti asali balongo histoire aye anakina na mbinza awa anyataki te yango soki nga na apesi bango chance wana bana tu ya mbinza na bapaya oyo bauti bapoto baya déjà le 16 boyoka kester na kati ya nzoto ya Taylor roi Taylor na ndenge ya moke te Taylor ngai vraiment nakomi na suka natika malobe pala gazelle lelo oyo na kati ya Montikile to na kati ya Ngaliema mobimba musicien nini oyo yo olingaka koyemba na ye bamisien na oyemba na bango nalinga oyemba na bango nyonso nayemba peda na Silva nani station nani poison nasali na taba donc vie na mobimba ya musique donc nayembaka na ye Taylor pardon mais nga na bandai komona ke bamisien baza ebele naomona badissolvant namoni bagigi batakana namoni baalain yolo baza vraiment ebele baza bon okosepela un jour bosala bango mwa featuring po bamasana babende bamasana baza basoda bamasana bapesaka nga chance bayebisaka nga taka monanga na batelevizio bamakete ya bose biso tosasaza kaka soki kaka kimaka maka bengaka biso kuta okomona bango na événement awa baza na 30 minutes na bango moko boye baoyembayemba bango bafoko na cadre ya fête toujours kaka eza hommage ya grand prêtre roi Taylor ngai vraiment namoni ke lokola yo jour wana ozobanga po ezali jour oyo événement na yo okomprendre espace louange bar bapesi yo eza jour na yo olobi ozoyemba kester mais est-ce que bato wana bakoyemba kester po eza na bato misusu bakoya po bayoka kaka kester bayoka kola ndindi okomprendre nayebi te est-ce que bato oyo kopesa bango 30 minutes bayemba bakoyemba kester to bakoyemba kibango yango wana makambo oyo toloba balobi nga nayemba kaka bainterprétation mais oui balobi wana soki oza musicien congolaise nayebi biso yo ndeko na nga faut yebaka bachanson ba grand prêtre bonga so nake pa na empire na koyemba so nake na maison mère na koyemba so nake na zaiko na koyemba mais tellement eza makambo ya keser en tout cas bamasa tu bokoya en tout cas soki ezela soki oza na nzembo ya keser te en tout cas yaka kotala po événement eza nga moko banzembo na ngo ebeta te mais yo depo bandi carrière na yo nano osali album te oyo bato bakeseli
apa moko oyo betaki wana tomonaki toza na yango tokotia donc bato nyonso baolanda biso bamona mais est ce que oyebi mpe ke 2 secondes abetaki bo na momo soko okoti boye nyonso yango nde ezokartone yo ozoyokana te wana bapepesisanga otya wana polemi nanga te non mais yalobi na momo ye nde asimbisi yo munoko ezaka munoko kaka moto alobaka na ye mais makambo eza osala eza maboko no makolo esala yango te munoko elobaki okoloba na olia soso odie pale mpena bokuti na matembele mpena ezaka utu teta poisson na kati donc nayebi so bato tu ya mbinza baya koyemba bayenaka banzembo bakester eza na rendre grand prêtre hommage donc eza te ke oyelaka nzembo moko boye ndeti ya bebe chanda esimba te ocomprendre lela effort petio abima bebe ye na koboye te napesika exemple mpo yoyebi kaka bebe chanda motu ayebi asaka moneli na congo watailo ngana yo toza liboso ya caméra totala caméra naopozaka question moko orépondre eza disons question te mo expliquer bato soki lelo balobi bazwa billet nayebi te soki okotia billet to affiche to nini yo pesa message bato bayebake non na moment oyo watailo soki boza na besoin ya eloko boye mpo na invitation ya jour wana bocontacte boyeboye otali caméra opesi message en tout cas bana mai bana kin bana congo mobimba donc tout partout na kina événement les 16 nayebi te les 16 ans obeta hommage keser napesi na beserte na bavictoria nyonso bachanteur nyonso baleka na victoria vie déjà vie kesi azalaki descendant abraham donc vie azalaki jésus ya champ jésus ya kunga donc après tant jésus amataki likolo muna moto apesaki évangile na ye selon ye donc nga na apena jean disciple akende na jésus tina na croix donc ngai eyo naosala événement awa na kati ya montiki le 16 eza ya korate kutu te mbula ebeta te awa toza na batole eza mpena lese parking eza na se ya monene donc boya na DGC awa na louange bar 65 donc numéro na nga so olingo obenga nga mpo oyeba makambo nyonso ndenge etambola 089 766 1240 wana ozwa biso ezala oza na ntiangu ezala oza na moamba ezala oza na funa événement eza avec kesi tobengi bino tu boya bokomona ndenge vie oyo bobungisa ndenge wabima kati na ngai nakuta bino na émission esalaki nga plaisir ya kozala na bino na kati ya plateau na mosika napesi bos patron na biso Bradley napesi yo mbote esika ozwami balobi ke mokonzi ya mwana moke mbote na bafani na biso nyonso oyo émission na bino botalaka biso tozala na nsima caméra tokomoluka to ya liboso donc cela veut dire balobi ke no na momo rite la gazelle nde asimbi charge ya Congo soki toye na mbinza donc azanga na ya adversaire soki olobi osalaka émission ya net luka ye akoexplike ndenge basalela yango ndezio ya makambo ndezio ya bolingo ndezio ndezio ya makambo ndezio ya bolingo ndezio mebandeli ya bolingo monene kitisa se motema o tosala connaissance o maloba mangai ya nganga kitisa se motema o umela na bolingo nebandeli ya bolingo mwanama kitisa se motema o balobi donc toasuri la gazelle toasula njima moko boye
vie que ça embela bana mbinza awa likando mona kini eza banze mona bana mbinza bi nze mona ko sanga tena banze monyo so likando mona kini aza toujours grand prêtre bilongo na bomengo mona mbinza ngalema pe asona ma to ko tika yo na mabele moi kitoko ya mwindu na France be ya elenge na ebi so bako kata mo extra likando ko baba na mbinza oya nze mona bango kese oui na pesi ota kese la yembela bana mbinza et ça la bien na moni ko sepesa motema ya obala mbingadi bota toko bota pasi pe bisengo babilongo na bomengo balemba bisengo baevala na mawa bapangi boye bakaye ndikando mwana kini yo mosika kuno zali ngai awa nazali seko banzao mabanzo manga maso epai na yo papa nzoto ekotikele balobi bana kini donc Roi Taylor événement eza mons le 16 quoi. Merci à trop tokomi na opesela mwa libanga na bandeko oyo bazolanda Bradley Congo TV na émission na biso les grands rendez-vous. Donc oyo eza na otanga na liste baoyo na bwaki te mosusu na bosani mosusu kaka ndenge innocent lobaki yo mpe babwaka yo donc osali eloko te yo mpe babwaka yo en tout cas faut soigner makambo ezali en tout cas na leli artiste sa Congo innocent bi na eloko lobi ana efongoli bato mémoire na mosika namoni boss Didier Mulumba babi soko mona États-Unis na DV en tout cas cyber ezaka moko Didier Mulumba ndawo azomema bato lokola zando nde toyoka awa yango nde makabo États-Unis sambwe yango nde makabo baobi awa staff sous les mangues na kata zanu bango nde ba donc osaka na goûter boss Jordan Chilombo ndapesi nga place on a beta awa Berger Manassé Matondo ndapesi nga instrument na répéter non Rita la gazette donc Roi Taylor na ba grâce mo boy awa ezosala makasi ko na poto kuna moni Lena Lara Cléopâtre donc maël please balobi ba continuer namoni vie nanga Julie Ebolu Bedel Ngo wana ba vie aka Tino Kubiri elo moko na lina loba les condoléances na ba grand frère nyonso tuko to bungisi yaya moko ya monene awa na quartier Ali Bondo mon vieux vie nanga pepe ya sonam Roi Taylor na rolela kaka na loye mboka ngala loka na loye mbofe donc en tout cas na bike ba maile pisa zana pour na organisation belé bachilo kubi bazana Roi Taylor na après ya ko sala loko mo boye na matanga na bon toza awa susu na boss Naika sengenyeke boss Naika moi ça pembe na Belgique Bijou Bolongi na lela fort ana ndongo ski ba match mama Roi Taylor Jérôme Tingi na poto Ferta merci nous sommes arrivés à la fin de notre émission Champion du Kenga si vous avez aimé dites merci Champion du Kenga Yaya Leli moi libanga on appelle ça bana mbinza nyos tumbote ba les jours ngo ba yoka pena ba critique ngo ndenge ba tika ngo to sala ngo ndenge za la rabu la pesi staff na tumbote ba matima tondo moi c'est un rappel Nancy na pesi mbote ki